Shalom mes bien-aimés dans le Seigneur. C'est le prophète Jérémie Kabamba voyant. Toza ba comédien te na makambo tozoloba toza na ba preuve nango. Tozosala théâtre na eloko te. Mais au plupart ya makambo biso tozoloba eza na bato mosusu bakomi komema ngo na ba blague. Ndenge peuple Bible elobi l'ignorance tue. Eza na bana mibali ebele, eza na basi ebele bazangi mabala, bazangi mbongo, bazangi bana à cause ya ignorance. Na Kinshasa ekiri longiri mebomi makambo. Nalobi ekiri longiri meza na mawa te. Ozala mwana tata mwasi, ozala leki, ozala moninga, soki bakutani na mobali no na nzela fiko fiko fion. Ekiri longiri mebebisi makambo. Tala couple oyo na yambi lobi, bazalaka na poto na Suède, babalana baboti bana mibale. Mama ya mobali akufi na Kinshasa, mobali azwi mwasi ne na Suède, baye Kinshasa mpo bakunda mama. Ntango basisi kokunda mama, mwasi asali soki 17 ans na poto, baninga na ye atika awa, balambeli ye moko, alambeli moninga na asala na mwa kompani moko ya bien na Kinshasa. Ntango balambeli mobali oyo awutei poto na mwasi, moninga ya mwasi alambeli bango, toka bakei na bova kolia na ndako ya mwasi wana. Mbala moko mobali oyo poto aboyi mwasi ne bauti ne poto mpo na bafi ya ekiri longilima. Mobali ya poto aboyi abina ozonga te. Mobali ya poto akomi kobima na kamarade ya moninga ne oyo akuti. Mwasi awuti poto ake abafundi, bake na parquet. Mobali abi ata toke na parquet, nandimi divorce na mama bana nga, menga na obala moninga na ye. Balieisi ye motakala, bafi ya Kinshasa basukoli ye. Oyebi baolieisa nini? Baolieisa règle na bango, bayaki epa na nga misu baconfesse. Baolieisa mibali règle na nyei oyo ekauka. Bazoliesa kaka mibali ya poto. Mibali ya poto boti kolinga bafi ya Kinshasa na Facebook. Yo na poto okozwa basi na poto te. So olingi na Kinshasa tuna basali na Nzambe. Ekiri longili meye mabe. Ekiri longili mezoboma mabala. Soki kaka batindeli yo mabele na bango na Facebook, soki otali yango okomi séduit. Soki kaka batindeli yo mwa cuisse, baa mpe na mipende. Soki kaka batindeli yo mwa cuisse, oboyi basi. Yango moni ba mama poto bazozanga mibali. Ba mama poto mibali ekufi likolo ya kindumba. Bafi ya Kinshasa, bafi ya Kinshasa boluka mibali na bino. Linzanze bonga na langi mwasi, bonga na mobali. Bafi ya kisi boti kosukola ekiri longirima. Ekiri longirima botikela moto libala. Soki boleshe te, omoni ka ndenge nga depuis lobi na yambi, napesi bino 3 jours mobali ana okima bino. Mama, bobata mibali na bino ya poto, botia mibali na bino kimia. Bafi ya Kinshasa baza plus de 20 000 bake basukoli bao ba mai ekiri longilima, baolingana na mibali ana na ba Facebook. Soki mobali no aleki na nzela na bango, mama nayebi te soki elengi ni batie mobali oyo ya mwasi ana na uti oyo yambe siko abi papa nalingi aza vierge, aza vierge te, baobaka bango biloko. Moto ya vierge mokolo bongo azalaka. Mama bobatela ekiri longilima ye mabe. Surtout mwasi moko abenga na pota, papa bakangi nga ndoki, balobi ke nakufelaka mibali, kobenga nga lisu te. Mama bato bakisi eza na ekiri moko na Paris, mwasi mo abelisaka mibali maboma, mibali 4 momba bakufa. Obenga ngo mosali na Nzambe, bakosela ko nabondeli Nzambe, Nzambe abe aza ndoki, tika koboma mibali ya bato, yo boma mibali kaka na liboma, toyebi kisi na yo. Nakendaki ti na commune yo vanda Kinshasa, bayebi famille moto bakisi. Bokanisa nga naza moto ya théâtre te. À partir lelo nako dénoncer bandoki, nako dénoncer basi ya bakisi, bato ya Kinshasa poto, bokeba na bafi ya Kinshasa, bafi ya Kinshasa. Soki wana Afrique du Sud, luka mwasi na Afrique du Sud, wana Angola, ekiri longilima ekoti na Cameroun, ekoti na Angola, ekoti na poto, ekiri longilima, ekiri longilima. Mama, baolinga mibali na Facebook, baza prête à tout. Libanda ekiri longilima, baobenga bango mabe na moto ya obanda. Soki mobali no apesi ata mbote na nzela, azwi ye. Bosambela papa, botika bafi ya Kinshasa. Avolinga tuna Nzambe, ekiri longilima ye mabe, kindumba bafi oyo eleki. 081 375 27 94 ekiri longilima. Sentiment yo moninga bokabwane 10 à 15 à 20 okendaki kolia po ani abotoli yo mobali. Que le Seigneur Dieu vous bénisse.